malgré Tchani yango il y a bimisi yango la charité bien nommé comment ça sonne même avec un moto posé dans modalité donc Tchani a botsi bateau partout bas c'est belé il n'est pas aussi marié mais je te dis la vérité il a une vérité pour la nuit yo tu es mort il a une vérité pour la nuit aboti c'est azam mais capable ya bano ya boti Tchani ah ça ne sabango je te dis abota mais lui aussi n'est pas congolais américain comme le roi bango ya bango non Tchani c'est un américain les effaces sur le monde congolais boni papa tala James Kabari tala no les ba na ngino wote papa ni la vérité ce papa ba ipebeleka bango ye jo Tchani tika biso loba parce que c'est ba congolais ye est américain c'est quoi américain désordre basi pamba bota partout ils sont modèle nini Tchani bango comme ça président de la République yona toka zu ah basi na biso tu njobi na mawato Bati c'est un jongleur. Bati c'est un joker, un jongleur. Bati va signer à Kabila. Mais Bati n'était pas Kabila. 18 ans à pouvoir à Kabila. Bati a travaillé 18 ans de pouvoir à poste. Comme nako kemino siko na prison to luka kamere to kuta kamere te nako kemino siko na prison mo to pesenga zate to tala ka bango to ta jamani azate. Oh, ma simple formalité. Et là, au Cameroun, c'est moi le faiseur des rois. C'est moi qui ai mis Kabila. Kabila pas bien dans la Cameroun. Kabila côté qui fonctionne. Donc, à l'autre côté. C'est moi qui ai mis Tshisekedi, ces négociations, c'est moi. Tshisekedi pas péter les plans. Merci. Naïd Batendeko Ibeli Bazo la Nabiso la minute on a 3W Congo France. Mon boss Monsieur Debi Kumba na Katalia Zota la Biso. Merci na Dete Bobo Atomoni Ozawa. C'est place d'ambition na qui na Robo Santé Regain Diki na ma caméra. Maman Milinze mba monter ma tous pepele ya mbetolo pasteur papa Israël binda la passion moté na Katalman Nzamba Pambolo. Merci na Angé au vraiment ma casse au mesa déjà na Kim Kalaminte Mambabi Rosalama. De toujours les prophètes Ngefa. De tout l'autre photo ça une émission attaquaki bandeko les herbes attaquaki batebele mais président Facha kat déjà makambo to sur la matata pono to sur la pema ya mona mboka Vital Kamerhe o déjà o ya lo barada na prison te mais tout le monde ma ya sula dans la prison pour ba dîner ni né la qui 20 ans qui ici tina 13 ans mona mboka Lusako nzambe aleki bango na nguya to banda prière pesima tokende na ba Lusako tata natiki émission maboko na yo yanga bita kosi na Yuda pesa journaliste Muna Mayele Boanya sagisa tuno tepa na yo totiki mboko ya prime ko na maboko na yo pasi eleki totiki be mokonzi ya mboka na maboko na yo azo Mayele salaki na Salomo po etame mamboko etoni na mopotu pe etoni na kati na mokboleya yawe bandeko ya Kivu na S ya mboka pesa kimia solo parce que soki yo pesite mutako pesa kimia solo te bandeko na biso na diaspora koloza na bango batela bango pambola bango parce bango balesa biso basunga biso babokola biso tika ete pepe nyonso mabelo ngakati na bango to tiki be PDG oyo ya Congo Mikili Congo France maboko na yo Didi Lipumba oyo atikali na bosolo baninga so bapengwi pour être ça musana ndenge koki kolo batela ye na maboko ba inemi libota na ye moko kolo yo banda na biso pe sukisa na biso na komona tata pe na mwana na molimo mosantu amen le sang comment na mboko le colonel likolo bakomaka ndenge moko ezali biloko mibale le sang ko lisusu matoye ko leka mutu te soki leki mutu ekomi lapin le sang comment na mboka mosala nzambe molai ya mai bamekaka na mosapi te okokoka te esomo ebaleleki ya cimetière ngala losako lisusu nzambe aleki bango pe cabinet monaka fumangani ya moto nyonso no ya muna monaka yango sauf ya nzambe po ya sali fumangani mwana mboka peut-être des fois na sepel kaloto na côté de malaka na palais chez yo na monique o mena ma déjeuner qui to vraiment ti na miliki ber là c'est que mboka déjà que nengo o cholaka cholanga sekanga cholaka mutinga mai amena mai ya lobo miliki miliki wapi kobela mukebo et puis mapo monani
Moi papa eza local ma late na bima poto eloko na quantité BRT eloko moko to moi on a kanda parce qu'il faut on a kanda parce que mboko eza ambitions. Comment les gens jouent avec l'argent et nous la population qui souffre comme ça. Au moins qui na misu na yo. Il faut que cameraman azwa bon oko kelanga mawa. Oko kelanga mawa et puis ma pango zani oya milinga. Ya mama poto te. Et puis tu on la melaki ni na ma lebo. Nini moko ya koben na kati. Est-ce que ça c'est la vie? Ils ont la vitamine C, vitamine B. So na beli na kufi. Mais bango yo bazo nduka mbongo ya mboka. Tolo bate. So ko lobi na mboka Congo vérité okomi ennemi na bango. Oui. Galates ABC biso 4 verset 16 à cause de la vérité je suis venu votre ennemi. C'est Jésus qui dit ça. Pourquoi pas toi la vérité? Nous sommes là pour dire la vérité. Vérité na biso et là tu dois pouvoir en place té. Motoko la ngana zali ni opposant ni moto pouvoir. Parti politique là le peuple congolais. Président parti politique là Jésus-Christ. C'est pour ça que nous allons bouiller et je ne changerai pas. Tant que nous avons mboka elengi Congo eloko munene eloko bien oui Congo eloko munene eloko makasi eloko mbirusef pesa libele mais quand je vois moi avec la population qui souffre et c'est moi dans la Congolais batamo bien pe le roi boketu litina bundara ebana ngati tant président bwazaki fini président pa vipi ba mono ka ndemo tant kabila zaki lobi tant fati pa ozolo bakande est-ce que mon ça ataka fati molo baradia mabombo ka zo bonga te mboka la fati le travail facile papa ya bato asala kana ko sala yo so mona ataka Kabila parce que Kabila il est étranger avec son gouvernement étranger 18 ans de pouvoir à Bongo Tanzanie Rwanda Burundi Congo to stika na pancarte nataka kikosi wana to dit zo mwana mboka akota oui Jusqu'au travail point nataka kaito nataka mboka zo bonga te mboka kotake déjà ni muna si le chef ne marche pas nanga pasteur je prêche les gens conscience na fait banganzana na kubanga mututé tant on fait attention école ofele moi on attend école ofele merci Nzambe à continuer mais système école ofele on a 10 papiers géniques par semaine kololo bana pam c'est allo nini abenga na kutu moi no kutu ba benga bazo benga mais c'est baloni nini en alors ennemi la congolais moko Congolais ngalo moko banda il faut kaka Kabila le père na la film na libumu alokana toilette ko beta banzongo nene makila ndi bato bandimi. Alors tant Fati a sali a botoli majorité présidentielle bravo Fati majorité ngolo salani c'est pour leurs intérêts loi nini yebisanga o Fati a du majorité parlementaire o ba voter la loi moko pona ko souveraineté protection à peuple tout avantage à peuple. Donc on dit quoi Fati peut travailler mais entourage naïe, gouvernement naïe, ce sont les gens de Kabila où ils ont le pouvoir. Gouvernement naïe moko. Même ministre de toi. Mais où est moko? Où est l'union sacrée? Quel dit l'union sacrée? Il a sangé ça. Si quand on a cette union sacrée bien, il prend les gens ils connaissent, où ils salate leur moté, l'université, où ils basent les bourrins naturels, la prophétie université, à sangé si qu'est-ce qu'on pourrait faire pour former une union sacrée? Union sacrée où bato lokola bazoe bana kati il sacré o ba jeune Kabila bana kati il sacré ba Moïse bana kati il sacré ba Bemba bana kati et la Bemba Moïse ba toto tangé ba matata pour une sacré c'est le qui travaille avec Kabila ce sont les disciples de Kabila il faut dire la vérité on dit Kabila grand joker avant de kimia maintenant ba infiltré partout. Bah moi on neutraliser que Fati a fonctionné au moins le papa Fati président bato toi et Mbagabango sont des aventuriers n'a jamais dit la vérité ils ne disent pas le président la vérité bah il dit le président mboka et puis bah pasteur tout bango tobobo ok papa linga na pasteur ko prophète quoi Michel bazo bana roi cap de vérité que bah pasteur bazo lembo et puis c'est aussi le cas. Deuxième plan, il faut préparer. Vous avez dit président, quatre vérités de Mokonzi. Mais respect, excellence, président de la République. Dans la 4 points pour Missambo Koyona, à Bosindo. 4 points à rater. 3 points à rater. Une année, qu'est-ce que tu dois faire avec une année?
même abi organisation sociale na une année sociale va organiser ngo na ndenge nini mboka kozo wapi makambo ekuta wapi na mboko bakale yango mo pesa ba bota no mamba social te bazota no mamba yo kanga no ba mi bazo yi ba batala mamba makobi mane mbongo ekuta soki bazo sala boye IDPS ba jalelus ya pamba bazana idéologie mon côté ça c'est un dictateur mais à Brazzaville ba liaka 3 fois par jour OK ça c'est un dictateur chaque le 25 il y a moi ba toucher un salaire na mongo complet ça c'est un dictateur mais ba policier armé bazo la cantine na bango chaque samedi 50 pinces sac alors son sac ani ba kenango mais c'est un dictateur ça suit là malgré son dictature mais bien sûr la démocratie impact la démocratie moi il y a mon mboka donc qui ça ça banya baza resute basina kolia banya baza resute il y a mon mnya na kiseza basina kolia nzaleleka pasileka omona bandali ovani muna bana basa ba la mnya bazo kata bononi yango te mbwa za la kate so lika betu wa mbwa banimbango mais ça bimona ko musumbwa ko tsara te so parce niveau to za yango mais na so bisako mbwa ebi ba minoko ko so bien susoi itaboni aokimate on est encore rien baka betu wa abandi panda akei ça c'est la réalité et là on fatia liko sala nini fatia kuti déjà ba dinosaure wana batimoli mboka batimoli mabulu fatia ye mabulu fazi pa mabulu mais libulu fatia linga ko banda ko zipa ezali social messieurs parce que Kabila lobi eloko ishora ngo social ko sala ba so de moto ezali rien Kabila sali banzelati Kabila sali banzela partout tonga ki po Congo mobimba tonga ki tanga toucher socialité MC eloko so bomeso bana biso ko ndumba ponani basi so ko ndumba ponani parce que social les attaques muna ko jira mbana siko basi ko jira ngo mwasi na ndako muna ezali ko bombe retardé parce que azoko se retrouver loko azala ngote okole bayeni osala ngani akosa biloko aleki pourquoi social etali kaka pona kolia te social etepe makambo d'école social pe etali makambo ya hôpital social pe etali makambo ya ba donc engobe eloko fatia ngo osala yango abongisi salaire parce que 160 000 ça fait $70 abongisi salaire ba soda bana lebe ta $250 na caporal o ba très bakende oh mais $250 bakisa soda obeko bakisa mais député doit $16,000 à ça quel côté oh ya sala quel côté c'est pas donner ça faut ya sali le côté chance le pamba donc ba ko sabato le peuple d'abord ba côté le na parlement bango wana bo contact na bango ba molia ba donner ça banine qu'est-ce qu'ils font là-bas c'est du théâtre si que 2023 si ba voter bango ba ko lolo merci na mboka to ke na malembe lelo yo mo ba awa yo mto besa biso te caméra la mon mezo zo za lokuta o caméra na prison te caméra yo wana ba ndako ko ba dimne ni plainte ni zaki 20 la question na 13 merci monsieur le journaliste Mouna roi de Makembese roi de Makiki kalina le ba vérité obi Mouna joue aussi bande de musanga o mona na zalia na souffrir la population jamais on revoit député sénateur lit na ngai na mona Congo ezo évoluer ko amboka toujours évoluer mais si on t'a yinga ba mituna pelengindu et ça peut liboma na moto je mo so mona na ko tamani ni sala ni mona il faut ça la ngai pourquoi besoin croire biso que je le battre mona nazali activiste à droit de l'homme on mo kana ngai na mo ba biselongo na ko kenino siko na prison to ko luka kamera to kuta kamera te na ko kenino siko na prison mo to ko pesenga zate to tala bango to ta jamani azate oh ba simple formalité jamani mazaku na kitile 6 mais jamani en Afrique du Sud akende kala il n'est pas kitile 6 ans oui ba condamné par coutumance on les condamne par coutumance caméra ba condamné par coutumance yo mo na posa caméra ta tene mbala moko ça dit quoi mona omoni politique de la Congo so omoni article 151 constitution est indépendant pensate ils ont une injonction injonction ezali bazo injonction parce que mi ba sur la camarade l'article 220 la constitution indépendance législative non nazo monate chaque président yaka azara likolo ya loi pe likolo ya magistrature or que article 12 la constitution lobi tout congolais sont égaux devant la loi mona Kamere ba condamné qui est 20 ans
Kamel a volé, il a détruit l'argent public. Rien, c'est. Parce qu'il a joué zéro, c'est que premier instance, il connaît qu'il a 20 ans. Si on a zéro dans l'élément, deuxième instance, il connaît qu'il a 13 ans pour le question. 13 ans pour la quitter. Même, il connaît pour l'année. Ça dit quoi? Il y a quelque chose besoin de reprocher. Il faut que le la vérité. La maison fabriquée, oh, c'est comme une diamant. Na Masaro. Attends, moi, combien de monde? Et comité. Et ce qu'on a mis Kanda. Ça dit quoi? Comme il y a une boko yaka, yiba, salamingo, yiba, malheureusement, Fatih a échoué. Na kota social qui sont Kabila échoué. Mais quand même, justice, c'est péta-péta. Hein? À Sokanga. Justice, c'est péta-péta. Ça dit quoi? Kamel a dit ma prison à Tongo. Kamel a dit ma prison c'est pas ma cala. C'est ok. Jama et non les aïndés masara okutai. Hein? Batonyo 60 jours ba longo ba bima ba kende. Ba la liberté provisoire ba kende. Et mbongo a l'été zongate zéro. Ba il dépasse ba bimo na indi pe ba bimo ngezongi. Il dépasse ba yelo. Ba tu va dialogue jusqu'à la zone kende la yelo. C'est lui on va quitter les traits. Ba kanga ba bimo ba kamera la mo ko ngimi kamera zate. Kamera zate, kamera ko sangi malade yango ya pas na centre nganda longa za na ndako. Hein? Alors moi c'est na bine ba vandi katena yango. Et là kamera ba alingo sala nini? C'est moi le faiseur de roi. Faiseur de roi, c'est moi qui a mis Kabila. Kabila pas bengana ka kamera. Kabila côté ko fonctionner. Donc à l'autre côté. C'est moi qui a mis Tshisekedi, ces négociations c'est moi. Tshisekedi pas péter les plans. Banga pour l'accès na poser pour bien. Non, péter les plans. Dans ce Burundais, il n'est pas congolais. Pas qui fanatisme mais pas pour me la camp. Il n'est pas congolais, pas congolais. Il est à Kekatinam. Pendant là, premier sens, deuxième sens, c'est 13 ans. Avant d'anaï. Le bon mon Fati, tu as fait un mandat naï pour ne pas grâcer. Tu as fait un mandat naï en 2023. Ce qui m'ont témoigné, c'est parce que un article 67 de la Constitution, le président Dingisa a quitté sa peine pour libérer Bato. Et président Dingisa. Ce qui a gros Gamawa. Pendant ça, il me reçoit Kabila, Kamela Zalaki. Na Kamela Zalaki, bon, na la taille, il y a une mesure de grâce, mais à Gogozo. Ce qui est parti à Boya, il a pilché peine de Souka, puis à Kobimate. Malheureusement, il n'est pas en prison. Azalinde na Kati, il y a Ndakona, mais il y a raison surveillée. Il y a un message de la caméra. Azalinde peut se conscience à montrer ça à papa. Oui, bien que caméra est considérée juste. Galate 5, Azor Bissabiso na Eloko Mogo Awa, verset 5 à 6, chacun portera sa propre fardeau. Caméra a même fardeau naï. Caméra a volé, il l'a pillé. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Hein? Alors, ce bâtiment que la Motaïbi accueille, c'est pour ça que vous voyez que le pays n'avance pas. Nous sommes tournés en rond parce qu'il y a beaucoup de voleurs, beaucoup d'escrocs, beaucoup de politiciens qui ne connaissent pas la population et la population congolaise souffre. Il y a plus de 150 cartes visa. Ils ont battu à Kabila, ils ont battu à Tshisekedi, ils ont sakana na yango. Non, battu à Tshisekedi, ils ont rebellé. Bazali nango basaki nango ndenge. Te ba botole. Non, moto ba botole ne bango azate. So ba botole nango presse eloba. Bazali nango jusqu'alors, ce que retourna développement mboka ekotambola ba voleur ndenge. Ekotambola ba hospital ba escroc ndenge. Ekotambola na bato ba ce sont les gens qui manquent l'amour de la République. Mobutu le président de la République n'est pas magicien. Alors ça on a soutenu. Mais regarde la conséquence. Merci pour qu'il y ait fait que nous avons un malem, les matata pour nous, on mouton, pesa, qu'on a mon bateau, ah, bah, tu nous copies, tu copies, tu moto, babi, à sa poste, il a poste, naïe, baboto la camomé, na union sacrée, bazou, c'est la poste, maintenant, bata, il est pas comme que sous yépe, ma boque, on les a pembété. Babou, qu'on l'a mis à mon amour quand même. Bible, Matthieu 10, verset 16, je vous envoie le bébé au milieu de lui, soyez prudents comme mes serpents. Président Zagi, président. Président, ça y est, mingi na sentiment. Il y a un balouké là, il y a un balouké monsieur, il y a un balouké là. Moto a ça la trahison, il finira toujours à trahir. Moi, je suis bali à Ndumba, à toi, tu es dans le Seigneur, je suis à Ndumba. Yawa nyoka ata longoni poso à côté de la nyoka. Baptiste c'est un jongleur. Baptiste c'est un joker, un jongleur.
Batu basina ba Kabila te. Mais Batu pas Kabila te. 18 ans à pouvoir il y a Kabila Batu a travaillé 18 ans de pouvoir à poste comme ministre d'État. C'est la politique papa. C'est la politique. Politique union sacrée de côté parce qu'il y a sangisa. Union sacrée comme ça. Gouvernement union sacrée. Sénat union sacrée. Parlement union sacrée. Et je botte la peuple. Pas tout on ne chante pas l'équipe qui gagne. Ce que l'on dit Ronaldo a permis, il faut que tu joué très efficace. Ronaldo n'a pas fait sa qualification dans Portugal. Mais là, on dit Ronaldo. Il y a un footeur, Moko, Boya, Goto, ça va le temps, ça y est. Mais il faut que tu aies un ministre économique combien de fois? Il y a une économie stable. Combien de fois? Qui PDG, il y a Sonas. Attends, Kabila, combien des années? Sonas, 13 mois payé, 12 mois payé. Et puis la ministre se bat à l'écart, succès avec le ministre à travail, il y a travail. Le ministre de travail, à Tchaki, il y a combien de monsala? Parmi eux, c'est le même plumage. Et c'est ce sont des gens le même plumage. Alors, le problème est ça. On a envoyé Saint-Pierre, Bilambo, Saint-Paul. On sait que parce que les disciples à Yesu. Libata, ngando akini mvula akwe na mai. Asa yelo kote parce que mai zali mbula zali kaka mai. Bati akosinde bizali na bango te. Tala moto lokola ma procureur général cour de cassation. Asengi balongo immunité matata pour na atangaye attendre. Ce n'est boy. Ça dit quoi? Et bani sikoyo deuxième conflit na ba institution. Il besoin conflit, il besoin pour na mabunga longwa. Et c'est là qui entre le Parlement et la présidence au pays Sazate. C'est que comme Israël entre le Sénat et la présidence. Parce que la présidence s'appelle si ordre naïe. Procureur général, avant procureur général à la seule il faut la présidence. Il faut la présidence. Mais après si ordre baboy, ça dit quoi? Dans la démocratie. Ce n'est pas la dictature. Dans la démocratie, c'est le partage des pouvoirs. Tout ça, pouvoir présidentiel, indépendant. Tout ça, pouvoir sénatorial, indépendant. Tout ça, pouvoir parlementaire, indépendant. Tout pouvoir judiciaire, indépendant. Institution, mais Makambo Kayango. Dans le monde, le président va intervenir sur qui il y a un conflit entre le pouvoir législatif et le pouvoir parlementaire. Président Hugo Defa, comme ça là, j'habite. Mais ce Sénat n'a pas le même côté. Mais ce qui est comme le Parlement, le Sénat, je ne sais pas si parce que le Sénat va boy. Et je l'ai accepté. Bakabili, so batondi kuna pe 105 députés. Non, 100 et quelques députés, 105 députés, 100 ezali ya FCC ya Kabila. Non, bakitate, baza ondimela papa. So que ezaki ya Fati, ya solo, mbe balongo immunité. Ba bloquer en bala ça été nini yo président yo ko konjaji ko makambo sote la démocratie par le pouvoir alors bakolongo te. Dès que bakolongo immunité matata polité. Bako poursuivre jamais Matata Poyo comme sénateur. Ça dit quoi? Il y a un conflit au Banda entre le Sénat et la présidence de la République. Il dépasse la loi. L'article 12 a construit le but. Non, ça c'est la rébellion. Ça c'est la parti au pouvoir et Dakar. Mon continent bango ya mboka. Moi, il va contre la Sénat. Bon, m'équipe au côté, la force reste la loi. Na mona bateau, la ministre Sassou. Malgré armée à Sassou, bateau à Sassou au côté. Na mona pe, na Lorenzo. Bateau un peu là, bateau là, Lorenzo au côté. Bateau là, mon côté. Ce qui est moni, que parti, ce sont les ministres. Parce que parti pouvoir le président, il y a président et sur le monde, il y a rédaction à président. Mais le comité, la démocratie a ses principes. La démocratie, ce n'est pas la dictature.
La démocratie, on a dit que oui. Donc, examiner la démocratie, c'est comme ça. C'est un peu d'équilibre. Hein? C'est vrai. Mais depuis que ça, là, il faut appuyer l'action de la présidente, mais ils ont une milice privée pour neutraliser, pour torturer le peuple congolais. C'est là où le peuple congolais peut dire que qu'on a fait. Il va mourir. Il dépasse pas Batebele. Il y a un parti Batebele au temps avant. Est-ce qu'il dépasse Batebele? Si là, Batebele va partir, va faire avant. Alors, nous avons regretté. Tant que le Parlement au Sénégal, Batika, les négociateurs, ou bien le président Simora Zouaba Messi, il y a une place, il y a un président à perdre l'élection en 2023 à cause. À cause de l'acte. L'élection parce que il faut respecter la constitution. C'est Kabila Tika qui tient à respecter des mandats. Alors on doit respecter la constitution. On a eu beaucoup de mots. Alors le président est revenu à l'élection 2023. Parce que ce que ça a voté, beaucoup de gens ont plan B pour la présence de la main, la Katinango. Action, si on est au Kenango, il y a des personnes qui sont bazo bomaye, bazo baby samusala naï, bazo initier la carte na bateau. Vous savez, hein? Celui bazo initier la carte na bateau. C'est le moment où ils ont l'esprit à peuple nyonso, il y a bateau nyonso, ils ont la pénale, Jésus a sur le coup la Salomon pour être choqué à Rogozoa, pas besoin de mandat 2023. Mais à l'île bandeko de personnes bazo nango, n'a pas conseil présidence, je ne crois pas que BBC Moussala, peuple congolais arbitre à la hockey, peu de démocratie, et côté de Bango dans autres, parce que le coup la Makamozo, tant que la pensate, peuple a souffert, tout bâti les députés, qui Bango Kuna, tout Bango le Bango, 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 côté, Bango, tout Bango a sanctionné le coup de Bazil, va sanctionner la carrière. Député, mon sénateur, mon collègue de Bazil à l'Upembazate. À 7 ans de Kobazil, à 7 ans. Mais de Kobazil, il y a un chômeur. Parce qu'il a travaillé comme ministre intérieur. Mais quand ça compte à député, mais peuple sanctionné. Si il va sanctionner de Kobazil, bon, nous, ce matin, vous serez sanctionné en 2023. Personne n'a le sac. Le sac. Et qu'on a habilité en 2023. Quand on a monté, mais le sac, et mon nom a secrétaire. Merci, mon amour. À tout le monde, on va retrouver que la calamité n'a souka. Pour que tu n'aies pas l'autre photo, qui notre seule émission par rapport à Noël Channel, le bac qui est pour nous retirer la candidature présidentielle, pour papa nos Congolais, maman nos Congolais, et ça qui m'a boutou. Je me député de les airs, nani, mon amour, cannabis, on a banni, ça, papa, mon lait, télémila qui a le bac au côté libre, au côté de Noël Chan. Mais tout le monde est le président, nous avons tout le monde, tout le monde est pour l'année. Bon, c'est le président de la République, à l'objet, tout le Kalikambo, tout l'année, oui. À l'objet, tout l'année, tout comme nous t'en président Azoboma Moto. Parce que le peuple congolais a éveillé, tout le monde a parlé la tête de la République démocratique du Congo. Nani, comment il est? Les épaules en double mamoto. Les épaules facilement le Congolais. Congolais en double mamoto. Boni papa. T'as James Kabari, t'as la main les yeux. Bah non, mais t'es pas venu de la vérité, ce papa. Déjà, quand tu vas où t'as cette maman. Molière, c'est comme Molière, et puis Nazali, puis là, t'étais là seul. Mais bon, ça peut mal au banaï. Parce que 2023, vous avez été. Aussi, le président Robi avait le coup l'arbitre à Bomimoto. L'article 70 de la Constitution, nous disons que le président de la République doit respecter la Constitution de la République. Ce qui est respecté en côté a violé la Constitution. Et tant qu'on va violer la Constitution, c'est le même coup constitutionnel et que ça peut arrêter. La violation à la Constitution, parce que mon candidat était. Article 70 de la Lobinine, nous avons joué, les candidat qui ont et oui, tu n'as pas candidat dans les contis. Tu as la Bible et le but, l'article 72. Nous ne pouvons être candidat à l'élection présidentielle de la République s'il ne remplit pas les conditions ci-après. 1. Posséder la nationalité congolaise d'origine. Article 72 d'origine.
d'origine ezolakisani nga kozala français nakozala français akomi belge mais nazali mpenza nationalité d'origine na ngai te d'origine nazali français nakozala zaïrois congolais mais nazali belge mais nationalité d'origine c'est congolais bango kolalisa yango te constitution ya république yango tiani azwi yango malgré tiani yango ye abimisi yango la charité benome commence son même aza mpe moto moko posé te aza modèle te donc tiani oyo abotisi bato partout bana basi ebele il n'est pas aussi marié mais je te dis la vérité bino olingi vérité te mpo nani yo tie moto bino olingi vérité mpo nani abotisi aza même incapable ya bana oyo aboti tiani asangisa bango je te dis abota mais lui aussi n'est pas congolais américain comme le roi bango alia bambonga non tiani c'est un américain sikoyo il y a un américain sikoyo oyo tie likama la congolais po il est lui-même il est américain na ya basafu te bawana bamipepeleka bayibima bango bamipepeleka bango ye oyo tiani tika biso toloba parce que biso bacongolais ye ezali américain sikoyo américain désordre basi pamba bota partout isiko modèle nini tiani bango comme ça président de la république ye wana soka zwi basi na biso tu njobi na mawato tiani wana ozomona il n'est pas modèle. Alors, la constitution, lui-même, il est modèle. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Le président Kati, le président Kati a violé la constitution. Constitution au Kangaï. Le président Sali a violé la constitution. Kabila a monarchie article Oyo. Activa qui a monté parce que Kabila lui-même était étranger. Papa n'est congolais. D'origine rwandaise. Papa n'est congolais. Non. C'est activé en haut. Ekozala mawa mingi ozomona nazongeli lisusu article 72 ya constitution mobeko likondi ezali ngai na yo to respecter yango nul ne peut être candidat de la république si remplit les conditions ci après. Première condition, posséder la nationalité congolaise d'origine burundais original. Bana droit mboko comme président de la République té. Alexis Tambwe congolais. Nani? Alexis Tambwe. Uganda. Na mimi sokaka. Bala comme baba mongo basangisa. Baba mama to bato wana. Toyebi bango ba chilembo ba chi bamba ko bamba. Non, chilembo za pina moluba solo. Chilembo aza moluba solo. Ba comme là ba kombe bele wana. Même Tchani so mo positionné. On Mauritanie. Tchani. Mauritanie so position. Tchani on dit parce que vous êtes la vérité. Papa to la vérité. Atie moto non. Tchani atie moto te. Constitution pesi nzela wana. Il est activé député Soli Bolali dans la loi oyo commune kati ya constitution de la République démocratique du Congo ezali yango. Est-ce que bazo tombuka pona ni? Ezo chauffeur bango pona ni? C'est beleza bazo chauffeur kana bato wana pona Moïse Katumbi. Bango na bango ba bandeko. Moïse Katumbi sabwa kisaki ya moto ya nina landela. Ya ko box yango te pa. Mais akoya de l'élection te place yo kangaye. Azali d'origine te, ye moko alobi papa azali juif, monte Tel Aviv. Maman na ye azali zambienne. Bon ça doit être 50% te. Mais maman se vola mina kata gouvernement ba congolais pété basé bilé. Ba congolais te toyi bazali appliquer ba rola ba ça. On te doit appliquer loi. La loi est dure, mais il faut pas supporter yango. Tu appliquer constitution, yango oyo basango baloba. Sorti de terre, bande liloba ya nzambe wana yoga peuple tondimi yango mokapa boyango moise tiola na yo nzambe mwamba tiola na yo mokonzi mboka soka boye yango constitution kanga ye ekokanga yango ezali mokanda na likonzi papa mwana mboka merci tola tozoka par rapport ya mambo eleki lelo soki lelo otala mboka ndenge ezokende est-ce que na 3 ans tout que na 2 ans ndamo non 2 ans peut-être une année monsieur électoral wana ba contrat mo préparation électorale ba une année tous la mamba be oya ba tous la té bon eza moi passe monsieur il faut le vérité président ana conscience mo ya bien azobunda aluka moyen ya ko changer ta vie à bato mais oui le débat bloc cadena mbo swimbo parce que azana ba infiltré et belé
azali na bato oyo balingi baintérêt personnel ebele tuna aza bango ndenge nini ya union sacrée za yeso alobi oyo boesala oyo boesami kabila bato balobana eso bavoleur kabila bato balobana badétourne nalobi kabila olobaka te mais attention ezali bombe retardé azali na balieutenant me bapartout atondisi bango non balieutenant se bato na ye baza partout batondi yango elopesa exemple tambo emomba ye wana ti nalobi tambo emomba balongoli militaire aye lelo matata pe balongoli yango bloquement plupart tous les officiers sont des Rwandais 600 généraux t'as makambo wana bazwi ba pension tozata 30 pamba ba généraux 480 sont des Rwandais, les Burundais, les Ougandais, bazali plein. Il y a un moment guerre moins de gagnants aux papa, guerre et s'il n'a noté parce que guerre et s'il papa wana ba slogan. Tozo tala ba lili, tozo mona ba kam. Dans l'état de gens ces allés, quand la maman est bénie, bazo sacré, bazo bouma bato, bazo bouma, ba tuer zo continuer, qu'est-ce qu'on pourrait dire? Et puis état de gens c'est sur 3 mois. Après 3 mois, président Baksa sauté sur la action, on est à l'objet définitif, c'est la violer la constitution. Merci mon amboka tokoni na biso na suka na tuno susu malgré ya Laurent Sokoko ko kema kamote boketwa bimina yo bulai ko to sa conférence de presse mo te so kaza mbongo te o azana mbongo te akoki otinda pe mo conférence o te ko azana ça dit qui pour m'avoir otinda conférence ça je nandi magadidi hein ya Laurent te kaza patron parce que là c'est la conférence de presse na ça ndeni il faut futa ba journaliste na là c'est otinda mais après si boketwa mbongo na so après si mbongo te to kumisa na biso ta ba biso baza babede ashu non abede ashu na ko kumisa ite pasi na nzila molilité moto na ko kumisa ye muke na ko lobele muke Laurent Sokoko ezali dédié lipumba ya mibale na ko lobele muke ezali Gauthier roi d'Angleterre bele pas d'année tika yo ka Gauthier obi komona mikolo hein ndeke luka Popolipo atone mabango yes gochebela la moni na pele na lobiki numéro benga patron gochebela mona makambo ya comme ce que ni Popolipo on va voir alors bazali mais na sa conférence de presse malamu na juge pour sortir hein bato tu va promettre kinga ba pesi yango boketwa binene ko non mais boketwa mbongo te boketwa c'est journaliste ça musana na ye analite na ye loka bundela yeba na te ba binisi et atika boketwa le bundela Congo tika ko combattre boketwa lingi Congo zo ka Congo mobutu hein ko ngona uteza bien hein nous ne sommes pas nous ne pouvons pas mutu opinion la ndenge ni est-ce que pas mutu est-ce que c'est normal moun batamande febele la connaissance de Al-Qaïda mais c'est vrai les Al-Qaïda terroristes moko yo tamula pour kanga bato sema be bakangi yo mboka so bango siko bato bayibi mbongo na lebo to bo kanga bakulu na ba sembali o bayiba millions tanga combien ba na prison ebele ata mo to ba biso ça dit quoi confesse nous donne bato ba vérité et puis pas Didi Pigumbo akingai c'est un patron, c'est un boss de boss. Je crois ceux qui tiennent les moyens dans la conférence de presse pour l'État Congo, l'État politique Congo, et la religion congolaise. Et c'est un bien journaliste dans le bilan. Maintenant, ça je sentir. Parce que Didi Pigumbo a 1 million d'abonnés. 1 million d'abonnés. Chaque année qui a na Congo, exact en Afrique, exact. Hein? Boss Didi Pigumbo, comme on a balin. Comme Bango. Comme Didier, comme Bango. On a balayé, on a bon, alors ceux qui étaient là maboko. Bon, Motunanzambe na ngosa conférence parce que conférence nangai na koloba mituna bosembo reke bosembo so batuna ngaza sima mboka pe développer tezana o loba batuna ngaza sima azana sima ya kemboka pe 27 Kabila na batuna Kabila salo ba Kabila salo Kabila le il a joké c'est comme Sassou il Souba Sassou n'était pas au pouvoir avant mais il a bloqué la République du Congo le Souba ne fonctionnait pas sur les mêmes méthodes des alliés hein depuis samedi na conférence et c'est la notre conférence oh bala ndango libozo te na 3 ans au fait ça facha sali toke bien tout le mabe ya koleka nyonso rien ne marche et simbité merci mon amour tokomi na suka pesa la dédicace no numéro contact na ngai na sa conférence de presse na boyi ba patron ya ba promesse hein bato musu na za boye États-Unis na za ba boye na za boye na za duba non
mipepe tolemba yango ngefa alinga sa conférence de presse nabenga ba journaliste makasi lokola Tatiana lokola Paul Tatsuka na kubenga kwa Muna Cédric parce que Petro comme siko Muna duki sa mabe Muna côté na biloko moyen de la presse Muna gouvernement na pia kana na Muna na bila zona pia kana benga ba delesa parce que naza besoin ça ba ya CSM ngai na ko teka mboko ka beleze ba teka te ba safu ba nani wana ba maki mokebai ba peso 10 non je ne peux pas aller moi comme ngai akani ngai akena avion ekitira kinga kati akopesa ba peso 10 000 boy parce que yo ba lokeli a c'est 10 000 euros ta fente ko ga 300 wa okumiso là je ko ka pesa boketu avocat à France wana ou la Belgique 25 000 euros coûtant absolument 25 000 euros 1500 euros et ça volonté na être renforcé na makasité ta la série aide dans le PDG Didi Pumba akoka comment na ezali balé comment bango waka Didi Pumba la boss Didi oh ça la boss mais pas allo bakana été tu quoi tu as net na ya mukelo ko la chinois alors la meka formé zawan comment bango waka wa di na contact na ngai ezali 00243 89 610 beaucoup tangai to bundira pona mboka numéro 00243 81 857 26 78 to bundira pona mboka et privé nanga 00243 99 42 937 nzambe pambola ba balanda bisonso nzambe pambola ba soutien pesa ka soutien nzambe pa pambola Muna Cédric siko ezali accès ata passer même moi toi le cas parce que dans ko ina kisango no zui ya makasi ezo ningi sabato so bete loko biloko nzote ningani oyo baba wana to bete loko nationalité ba ningani wale bula na Congolais tu vas pas ningani nini so moi mo donner banga le bali kambo ezali so ki di banga bete na butu mo dabi ai ezuye kolo a pambola bino mais na sengi na besoin pendant la conférence de presse pour les partenaires na kozala pour note nana mbiolongo na ba ndongo mbiolongo ko tambo ngana ndongo na ya mbiolongo ko ya kisa corona na ya ngana ndongo patron na poste na ngana so kasi na ya si de tata yos ngana etata ko dafu ngana tata de côté corona c'est ça on gâté la prostate na pambola bino siko la sangi na motonyo so ya oya zo kanga na zo loba zo na sécurité na senga na conférence de presse na loba ita ya mboka hein o zo kuleka na loba justice congolaise na loba presse congolaise na loba la paix lisusu na kamata de religion to ko sani poto misamboko yo na kati na nzela atake moto na Nzambe mais na sengi ba sponsor oyo kimbela na ngai ona lobi oya na vrai congolais ela ba patron lokuta te ba kosaka batuté benga ngai to solola na kosala yango pona honneur ya République démocratique du Congo kolo pambola bino nyonso surtout chaîne nanga Congo France oyo chaîne ya kala na matériel danger kolo azana bino mbote na kopesa mbote na moto nyonso te parce que pesi mbote pesi loko zweloko alors mbote ofele ezalaka te parce que remettre c'est de pesa na dipempe na Congo Nzambe apambola bino merci tokomi na suka ne prophète ngefalo baka lidusu no seza lidusu simbi mutubo eza do simbi bo ndemo ne prophète ngefanda lo baka lidusu nyonso eza na nzoto ya moto mwasi mobali soki côte yango au violet tomoto ke musika nando kotali malasima we milinze mamote matusi vele mbetelo mo boss Mesedidi Pumba mota maele tête vraiment ils ont tourné bien on a mis de côté malasima ciao Congo France bango ekara molai pense.com site ya solo masolo danger masolo kitoko Congo France.com